Tobengisi bino mpo na kofongola bino matoi na miso. Mboka moko te bazwa yango na boye na pete. Mabele nyonso babundelaka yango. Tosengi na yo obongama. Koloba te, yokanga malamu. Nous gagnerons! Yokanga malamu, nangi nasilisa awa. Koloba te, tozozela mot d'ordre. Mot d'ordre yango oyo. Wana ninga? Tobanga mutu te. Mot d'ordre yango oyo. Député akatika ndoko monene. Banda lelo, il faut toluka toyeba afandaka wapi. Luka oyo papa na ye afandaka wapi. Toketikele lettre, toketikele lettre. A député. Eh, luka oyo ba adresse na ye, tokende kotikela ye lettre. Olandi? Noël Chani afandaka wapi? Wapi? Na hotel. Yebisa ko hotel wana. Tokoya koluka Noël Chani po totikela ye. Tokoluka Noël Chani na hotel afanda. Na hotel wana. Na chambre oyo afandaka wana. Totikela lettre oyo. Voilà. Nakanisi l'essentiel ya message na Kingasani, na Kaluka, na Matete, na Njili, na Masina, na Kimbanseke, na Bibwa, nazofandaka. Bongama ndeko, bongama. Nga nazalaka moto ya polele polele, mama cash cash te. Toza na deux trains d'action, yoka, toza na deux actions. Action ya liboso, koto vanda wana kaka opelisi kaka moto, oyoki? Oyoki ngai? Koto afandaka wana kaka moto oloba he, pelisa moto. Deuxième action, deuxième action. Peuple congolais azali awa. Peuple congolais azali awa. Peuple congolais azali awa. Soki peuple congolais azali awa, tokozwa rendez-vous ya kokende kovisite palais na biso. Oyoki ngai? Tokokende kovisite palais du peuple. Biso na palais du peuple mbunzu mpo maseki eleki ya motuya. Yango wana tozobanga mutu te, bobatela kimia, bosi bozwi mot d'ordre. Biso toza na etat de siège te. Ensemble mobimba, à partir ya ngonga oyo, jeunesse est déclaré état d'urgence. Maseki te. Todéclare état d'urgence, maseki te. Bisika nyonso ozali, naza koinsiste, zala matoi na biso ya kofungwama. Bakoki kopekisa te.